Chebis ou télévision, chaîne Oyoui Kokani Naï. Oyoui, signification Mangengenge. Kombo Mangengenge. Mangengenge za kombo Lima. Ba pasteur ba memaka bana na nzambe na ngomba Mangengenge. Et Lima wana bandi ko dirige banda fleuve na Kinchuka. Place Kabwani na Bakongo. Na Kasangolo. Ti na maya pinji na kana. Kombo ya Mangengenge ezali kombo ya Lima. Oya zo dirige mayi wana nyonso. Tangu bazo ya kobondela na ngomba wana bate bilima wana malalaise. Puisque komami na mokanda na Josué chapitre 1 verset 3. Et si kama kolo na bana na nzambe nyate pesameli bango na kombo na Yesu Christu. Bate bilima wana malalaise. Renue koti na monde astral. Puisque nga na dirige monde astral. Na ebisa ko monde astral les a prison. Omoni problème ya diable. Azama kasite mazama ele mingi. Ngai na oya na témoignage opo batu ba sepela na ngote. Mais na zoya na témoignage oyo pona kolaksa bana nzambe ba kimande masumu. Mais avant ba ke de kosambela ba kota kana bazamba ko kata banzete po ba matela na ngongomba. Si ko tozo faciliter bango na nzela ko pesa bango pe kacha 66. Yo zo bima wana. Oko banda kote ke la bango banzete, meko za banzete te za banyo ke uta na monda tenebre. Soko lingi ko sambela, kanganda kuna yo, kota na chambre, zaka na vie repartance, nzamba ko yoka yo, nzamba yoka atende li bonde li abatu na masumute. Me soko moni basani na nzambe baza inite, eza ilusu nzambe te. Bana plaso ba uwe la ba pouvoir. Et puis, diable avandine na kata beglize. Chez Bisou Télévision, chaîne Oyoui Kokani na yo. Qui a dit que orphelin a koye babongo na kosepelate na mois oya décembre? Tain, bokosi, bozali bongo mote mamabe. Tala, Fondation Vida, oyo ezali bongo dirige na engame mwasi atona maye le peboanya na bolingo ya bo mama katinaye, ba bengi e bongo, emili seti mainga, mwasi nzambe, mwana ya Canada ya tongo. Balance, bongo, opération. Sunga orphelin na mois oya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koye ba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo le lot yena banda ko na bino ko frapper pour na ko luka aide donc to zan a besoin ya soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie alors en plus de cela to zan a besoin ya soutien na bino bilamba chaussures bajoué. Donc, ceux qui besoin d'ango, vous hésitez qu'on contacte Ngaïté, na numéro d'Angaïté, 1-647-533-43-10. Ceux qui a solo, ozalakana motema ya bomoto, sala lokola, mama Emily Seti, mainga, mwana ya Canada ya tongo, na $1 na yo ya pamba, okoki kosunga mwana, aye bape na kobika. Fondation Vida, ya solo, o lakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo pour coller l'utile à l'agréable awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida ba kitaki bongo na commune ya Kisenso na Ofelina la miséricorde. Chez Bisou Télévision, chaîne Oyoui Kokani na yo. Bozali ebele ebokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote, balanyo se ya Chez Bisou TV. Oui, ma lamu na misa na bino réponse à nos questions. Yande kola bino. Na pesi mouini na nga mbote, mouini mbote, mouini bonjour, mouini na nga bonsoir. Mbote, mbote na bino nyoso balanyo se ya Chez Bisou Télévision, oui, madame, l'émission Nabino, réponse à nos questions. Vous savez pourquoi on dit réponse à nos questions. On cherche toujours à trouver de bonnes réponses à toutes les questions que nous essayons de poser. Tous nos invités, qu'ils soient pasteurs, révérends, évêques, prophètes, docteurs,
l'homme du théâtre, politicien, on cherche toujours à trouver des bonnes réponses à toutes les questions que nous essayons de leur poser. Voilà, merci comme ça à tous nos abonnés. Merci alors pour la confiance et la fidélité. Déjà plus de 128 000 abonnés. C'est tellement énorme. On vous demande alors de vous abonner très massivement sur votre chaîne éducative professionnelle Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci comme ça à toute l'équipe de Chebiso Télévision. Merci à Chris derrière la caméra. Merci comme ça à Eli Elias et puis comme ça à Dinesh Mossala. Bon, bah, dans la réalisation, je les appelle le zéro dans l'ombre. Merci à vous. Donc voilà. Aujourd'hui, on est encore une fois de plus. Une fois de plus avec qui Papa Vasco. Zombie. Maman Monene, Papa Vasco. On va continuer notre témoignage. C'est le cinquième parti, si je m'abuse. Cinquième parti à témoignage, Nabusso. Quatrième partie. Parce que l'émission précédente, on a eu à parler comment détruire qui est l'église. Ce qui église les autres ambulatés, l'eau que bombe église les actes déontologie, papa le bel à qui on a émission, on a habillé l'eau que bombe église les actes déontologie parce que les actes témoignages n'ayez habillé. Moto à tangi, à mon on dira coqui, oh il fallait ça encadrer et pas ma père spirituel. Alors tant y a mon à kakoka, à kafoumoli à église, bani mi bazo yate, et aussi mbate, et aussi nga aya koluka bango, koluka kisi. Na kisi on a baluka ga, moto yo. À Salah Ramaka, c'est une étoile. Ndebaole qui s'en a quatre églises. Wana omona o berger qui engagne à Koufaki. Berger n'a Koufi Bozoara, yende bache di bosa porte à Bengaka. Bandimi. Et au moins l'église, on a bandimi, ma comme belé. Ma père spirituel, baya banate, ba bambaka, ma père spirituel. Alors aujourd'hui, on va continuer avec papa Vasco, mais batou batou na ki maman baba huile d'olive, mais on va essayer de parler de ça. Merci à vous, merci beaucoup à maman Aminata Nongala Bile, et puis moi aussi à papa Freddy Bile le King, merci à toi. Et puis sans oublier, il y a Charlie Makuza Nongala ainsi qu'à son jumeau, il y a Henri Nongala Nzambi. Je suis avec quoi, l'homme de Dieu, oui. Et puis c'est Mbote. Mbote. Ndeko Brad. Boni papa Vasco. Nzambazo batela pote soki Yesu ko batela te oya ko kengela akosala musala punda. Amen. Amen. Voilà. Lelo yo tozo continuer témoignage na biso. Mais na kata témoignage na biko kutu tuna mo mitune ozala mo belena kati wana mais na ngaka fatu banda to kota tana poza sakolo te to bonela muje. Nzambalola Nzambe nanguya. To pesio merci pour tous ali nzambe oyo lekili kolwa banzambe nyoso nzambe mosusu lokola yo azalite papa journée ya lelo ezala ki mabongisi na biso te kasi yo ndo bongisaki pour te to lekana ko sala émission oyo eza pona ko tombola kombo na biso te mais pona ko tombola kombo na Yesu Kristo eza pona ko sepelisa bato te kasi po bana na yo balongwa na masumu pour te lisumu nde mutekabola ki biso na yo tikete témoignage oyo eme mabana na yo na repentance pour te na nzela ya repentance nde délivrance ezali na nzela ya repentance nde prospérité pesali muto akoki kozwa guérison te soki nanu a se repentir na yo te nzambe kasi na nzela na émission oyo nzambe bana na yo nyonso bandimo Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi ba se repentir pe babika na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso. Amen. Amen. Voilà, merci beaucoup. Voilà, si vous pouvez aider papa Vasco, merci beaucoup Eli Elias. Aujourd'hui tout ça continue, témoignage Nabiso, tout le belamouké témoignage Nabiso, tout ce qui place au na église au monde, telle photo monéni, barozoa ceux qui nyoka, ceux qui benini, ceux qui beikeko, ceux qui benini, oh quoi, ni la monéni, photo y a eu mon pasteur monéni, y a eu mon école, que le temps. Tangana on est exode. Donnez-moi ma Bible. Pesa ta pareil n'angawana. Pesa ma Bible n'angawana, pesa pe papa pareil. Bible y a moi dinij. Oui, ok. Na Exode. Très bien. Exode chapitre 20. Aïe, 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 aïe. Exode chapitre 20. Versets 1 à 5. Coupé. Voilà. Exode chapitre 20. Na combien? Versets 1 à 5. Exode chapitre 20, versets 1 à 5.
Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, « Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison des servitudes. » Troisième, il dit, « Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. » Quatrième, « tu ne te feras point d'image taillée, ni des représentations quelconques. » Des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux, plus bas que la terre. » Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. » Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent. Ah, papa. Est-ce que naebisio kumuni na sena mokili oyo tozali na banzambe mibale. Na kote mususu ya banzambe mususu banzambe bazebele. Pwete diabla kitaki emokota kitaki na inkari ya ba ange. Au moins témoignage oyo, et ça témoignage vivant. Motunyon soazali awa même frère Nabiso Badika ya promo TV super promo. Ayebi baza baleki obandai kolanda ngai. Ngai naza moto makamyo na sali bato baebi. Donc na ye na témoignage oyo zanzambe ndatindinga et na bongoli motema pona bolingo na nzambe. Denga lobi na pesa ketumbu na batonga na lingaka po batya molende babongo la motema ndenge za na Apocalypse chapitre 3 verset 19. Ozomona do sonzamba pesa kinge tumbu te mbelelelo na otatu la pe kombo na ite. Donc ngolonga na zui bana na nzambe bele baluka pe bazwango te surtout na bande kwa bakacher on a te a chaque fois. Baluka pe bazwango loyo te babongo la ndeme te mandenge frère na biso mususu ndinga ri abongo la pe motema frère Badika so ebe po za vie na ya sima de payote. Akoma kote na babala bala za ki pe kacher azo tambola nanga zo memelanga pe bagot. Donc ezangolo ozomona ndeko nanga donc nga na zolo ba makambo nga na monaki eza différent na makambo muto azokanisa to ayokaki ozomona différence muto oya monaki asalaki eza différent na muto oya yokaki to azokanisa koki kozala boy différence ezali alors awe ezanga te zanzambe lelo ozomona na beglise ebele ya diable. Po esengeli koye bake diable azape na ba evangeliste nae azape na ba pasteur nae azape na ba archbishop nae ba kombwe bima ya minene mingi wana bazali na service ya nani ya diable. Très bien ozomona baye ebele baye pona koluka bambongo baye pona koluka kosomba ba mituka baye pona kotonga banda kwa betage baye pona kuluka makambo ebele nazola na emission moko ya TV pasteur azo finga muninga na e pasteur alobi kengana lata kakoleka e na lata kabila mami ya cher na lata kakoleka na leka kayi tala e pa na nzambe nzamba talaka ilambate atalaka ndemo te. Et puis nzamba lobi oya komikitisa nga nzambe na kotombola ye okoye banzete na nzete na nini na mbuma na yango ozomona confusion koti na mangomba na nzambe et pa na nzambe royaume nzambe za ini menga na uti na kata tenebre na ebi royaume ya tenebre za divisé okomona na ebi sako tokoya kotanga ba monde ba ten, ya tenebre na 5e émission ou 4e émission na 5e émission ka komo ba monde alors na kata tenebre ba monde tenebre ba monde tenebre yo kana kata za la ka divisé lo ba soke za likambo tera tenebre mais ala ka divisé po ba potanaka yango moni nganga zo bomandoki sataniste zo bebisa misala ba charlatan do yo ke kozwa ki se pa iboya ke kozwa skiza bo mekani ozomona mais ko pona nzambe za ini mais soko moni basali na nzambe baza inite ezali so nzambe te bana place ba wela ba pouvoir ozolanda et puis diable avant d'iner na kata beglise moni diable
avant de venir à la église. Nous avons une vraie église et ça monte manobrade. Mais ne pas couper katasuki. Yo ça la mission na ba pasteur ban. Ba pasteur ba ko ko biso te li kambu katasuki. Ezo présenter moi na nzambe te. Zo mona. Il faut tango zo yo ka loba na nzambe. Il faut bongwana. Surtout tango zo yamba. Ezo témoignage. Non. Ezo prédication. Ah, ngai na oyana témoignage opo batuba sepela na ngote. Mais na zo yana témoignage oyo pona kolaksa bana nzambe ba ki mande masumu. Babika. Bakobika na nzela okima masumu. Poso okima masumu to okobika te. Suke zali sumu. Bazala na via repentance. Zala modèle. Suke zali sumu. Zala modèle. Est-ce que nzamba sala ki otangwa tinjo na mokili? Atinda ki osala suke zala boy. Si yondo zui ba produit ba nino sali. Osi yongo na témoignage. Olobi? Osi yongo na monde. Nako ya kolobela likambwa mode. Eko touche na suki. Tango na kotanga ba monde ezana monde mokombo nango monde akrishiva ya religion indushiva batinda ka ba demo po ba kosela makambu ya monde tenebre ba marketing okoka likambo suki e kobima tozane bande ya yokate batebele bazana ngo mais présentement nazolo bande na yopoza face à face nanga na bon nzambe asambe sanga. Amen. Pourquoi za ozala ki na frère Brad okoke ko ebisete Naebi sakio biso naebi sakio biso mi balé oyo ka kité na lobeli na caméra na zo na kansene tokati mokatite soki ba na lobite pobo ya koyambangai na obo ya te po mingi bazala ka bo soki ba te naebi na leka na émission moko bo na te ya ndeko wana bo ya journaliste na obi ba pantalo zo lata izo sepeli sanzambe te eko bungi sabana na nzambe bele a sepeli yo lati pantalo bien. Il y a des bien, il y a des bien. A silica, ok, il y a des pantalons bien, il y a des pantalons bien. Donc, il y a des pantalons bien. Alors, il y a des pantalons bien. Aujourd'hui, si vous avez des pantalons bien, vous avez des pantalons bien, mais vous avez des pantalons bien. Il y a des pantalons bien, l'église est sur le bébé qui est dans la troisième partie. Aujourd'hui, il y a des images. Il y a des images. Isa ya nzambe te tokoya kolobela ngo na ba signe ya ba pasteur boki koyeba poto kote sa ki pe ba pasteur bene na kati ya ba monde a ténèbres ba ye kozwa kis pona soto meto tile le bomba mvoyena ya biso toko pesa ba signe ya ba pasteur koza presete pendant 24 heures na sali makambo ebele donc nzambe nde mutasala ke za landengo wana pona za la témoignage ya kofungola ba na nzambe misu na lingina lobela net par exemple ba pasteur ba memaka bana na nzambe na ngomba mangengenge. Oui, bien signification mangengenge. Kombo mangengenge. Mangengenge za kombo elima. Elima wana bandi ko dirige. Banda fleuve na Kinchuka. Place kaboni na Bakongo. Na Kasangolo. Ti na maya pinji na kana. Elima wana zawana, asangene elima musu azawana, azana kombo wa mutu. Na otanga nangate po publicite za Yesu. Ozo muna? Ngobila. Kombo ya mangenge ngana wabi publicite za Yesu Kristo. Kombo ya mangenge nge, ezali kombo ya elima. Oya zo dirije mayu wana nyosu. Siko elima wana, soki ba vandi na mai, shaki duzer, ifo ba bimalikolo angomba wana ba yeto la moyi. Babi makana ngomba na bayeto la moyi. Chaque jour, 12 heures, il faut babi malikolo ngomba bayeto la moyi. Oso landangaye, c'est quoi le koni ne passe? Bana na nzambe pe bazoya kobondela na kati na ngomba wana. Tangu bazoya kobondela na ngomba wana, bate bilima wana malalaise. Puisque comme mina mokanda na Josué chapitre 1 verset 3 et si kama kolona bana na nzambe nyate pesa meli bango na kombo na Yesu Kristo na kombo ya mafuta te na kombo ya Yesu Kristo na kombo ya jite na kombo ya Yesu Kristo na kombo ya maite na kombo ya Yesu Kristo na kombo etoile te na kombo nani ya Yesu Kristo pour les seul kombo o ezali na ngulu ya kobikisa Isaac ka kombo nani ya Yesu Kristo. Bate bilima wana malalaise. Renue koti na monde astral. Puisque nga na dirige monde astral. Na ebisa ko monde astral eza prison.
tangu renye kote na monde astral balobi ndenge ni toko sa potolonga ba batuana ba pokuna na monde atene ba benga kombo Jésus Christ te batuana ya kote wana batuana babaka batuana do soko ki batuana seke batuana Jésus Christ ba o kombo na Jésus Christ e sale la kabangote po ba sale la kango na masumu nano ba se repentir te soki ba se repentir ba komona makambo kombo Jésus Christ e sala ka ponga na mona ngona vinanga. Alors, et le konine komi, renoue koti. Batali, au moni problème y a diable. Azama kasi te mazama ele mingi. Est-ce qu'on a nangande kobrad? Très bien. Yo le ki diable na makasi. So ki diable a zo longa yo, c'est parce que zana basini na ine tiba suki yo. Na kwa kolo belango, zela, malembe, osambe la kano yo kalo ba nanzambe. Mena ebi sa kyo toza de groupe. Bana na nzambe na batu na nzambe. Nazo take su yomo koebi. Yomo koebi oza nani. Bon, tu koni. Alors, eloko nine kome. Soki lo bana nzambe touche yote. Nzamba visite yote. Eloko nine kome mon frère. Renu ekoti. Bake kola mwisa papa moko akufa karazake representant monde astral avanga. Akufa na kisangani na cimetière akambakamba. Na kisangani. Na kisangani bakunde na cimetière akambakamba. Aki representant monde astral ya Congo Mobimba. Bala mwisi papa wana. Batindie na mokili. Balobi bana na nzambe nyoso baka kosambela wana ya solo. Me avaba ke de kosambela bakota kana bazamba. Kukata banzete pobwa matela na ngongomba. Si koto zo facilite bango na nzela kopesa bango pe kasha 66. Yo zo bima wana. Oko banda kote ke la bango banzete. Meko za banzete te za banyo ke uta na monda tenebre. Nde papa wana batindie mesyu abimi wana. Oko mona papa wana zo chanze ba forme. Ako bima liboso kuna bimi na forme a mwasi. Ako bima ne bandela bimi na forme a jeune garçon. Ako bima na kakete bimi na forme a papa. Tu wana zo mona osala na mbeli. Oyo sana mbele za nzete reyel. Me onyo se tandami wane zaba nzete te zaba nyoka. Abandi koteke la nangu bana na nzambe. Siko bana na nzambe, lokola batia ke likia na nzete. Esi o komprende soko teka ke likia na iloko nyon swa mokili. Nzamba tikiwe kom idolatri. Yango moni tina vekso. Lokola bana nzambe wanda oke sambe la bia bazo, de, bazo benga na mili mwe mabe. Bao deranje misala diable. Siko lokola bango ba se konfye. Avan matana nzete wana oko sala sacrifice te ya molendi ya kumatana maboko na makolo. Ifo ga abake noluka nzete, diable a profite sika wana. Omoni sika na ebiso ke diable a zane makasite mama ele mingi. Pona ko detrui bana na nzambe. Alors to bati to tindi siko papa wana. Papa wana ye wana kumote kila batu banzete. Azo bima na forme ba mama, na forme ba jeune garçon, na forme papa. Confusion. Oko mone ne bandeli, omone na katika to mone kota suka vako matangomba. Siko tango azo te kanzete wate kango mbongo muke. Se ruanga na tika kango 200 francs. Na ebite lwe koma 500 francs bien 1000 francs na ebite. Zomona na mbongo muke siko ba Kristo na place ba kendo buka nzete diable a facilité bango ba komi kwa kosomba ngo kosomba ba kote su zambate oke ba osomba nzete ba osomba nyoka tango asimbia mena zolo bate si lele te kama nazoya tango asombi nzete wana asimbia ngo na maboko asimbi nyoka. Lokola tchake likia na nzete pwa matanango pwa kesambe la nzambe. E komi idolatre. Alors azu kasha 66. Tang bazo matabazo kende kosambe la likolo angomba wana. Bibe lobi na biso na mokanda na Romain. Chapitre 3 verset 23. Tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Place mori momo santo ezali. Yebake. Diable. Place masumu eli mori momo santo azala kawanate. Très bien. Ozo comprendre. Alors, tangu bakomi kwa ko sambela wana, besprit bazo ki mesute bakomo sangana na besprit sikawana. Alors, okomona siko sikawana, besprit ba recommandé. Ba représentant na bango ezan église mo na kati na biso awa. Église wana moni ba sambela keke komo ba benga ngoso ki mama na nyango wana. Okomona ngweza soki mama eza mama na eza Marie Maiguel nde ba sambela kai aza sirene oyo a kontrola ka ba prison nyoso ya monda tie numéro 1 sirene ya ba mai nyoso Marie nani Marie Maiguel Marie Maiguel oui
nga na olobelo bakambu na mona o na sala na olobelo o na zo kanisa te to ba ebisangate o na mona o na sala pona témoignage vivant avec ba image il faut tela pe bana na nzambe ba image ba mona esika nzamba lokotanga eh na ye kaka ndenge wana te bwesika na utele ye banite mbala mona za lakindoki mbala moko na zaboy na ibugwe non na zolo ba o na sala. Alors, ba recommander représentant na bango na monde ba tonga place wana okomona ba tonga temple moko wana directement temple na ba tongeli nde elima wana ya mangengenge aya kope mana ba tuna ywana ba doreye okomona sikoli kolo ngomba wana ba prophète ya diable ba tie bango na bantene ya monde astral tango zo babandiko bikola babandiko bikolo makambo me banda babandako bikolo makambo wana atelo komoko chanza ezate prophétie bikisakate nzamba lobaka ndenge lobi na mukanda na proverbe chapitre 23 verset 19 nzamba lobana bandenge bele malobaka chaque fois tendenge koma bitidi wana non ozolanda so moni ba prophétie komi ya bitidi lokwa mikrete eza diable. Okomona tsamba ntene likola mangengenge wana. Muto azoya, lelo diable apanzi bango partout hein, même na ba campus wana ba luzizi la bango na bango batondi. Yango moni Bible lo bana likambo na mukanda na Mathie, oliko sambela nzambe kota na ndaku no kanga porte chambre nayo, bondela nzamba koyoka yo. Ana nzamba reponda ke pona kopesa e mwana. Akenda ki na ngomba. Sakenda ki na église. Ndakenda ko kuta na nzambe. Hein? Alors, eloko nini komi? Totindi banteni na biso kuna likola ngomba ya ba prophète. Ozoya bobandi ko bikolo ko banana génération ko kona ona ba kombo makambo to bandolo belo makambo. Yo lobi pena wi lelo na senini na kutena mvoya nzambe. OK. Banteni na diable. Kaka na ngomba wana bazotsa basi bazemi na basi ya mabala bazotsa bomba zemi na bangomba wana. Puisque musala diable. Prise à diable la soka soka lo ki même pasteur azuyete. Mon tambo ko c'est la pasteur zaka ke kobot. Sex we. Hein? Ma prophète abota basi bazemi kana bangomba. Na mona prophète musu ba kangai na mikondo wana. Acha mo sa batu zemi. Est-ce que vous comprendre? Donc kaka likola ngomba ba komi ko sente basi. Kaka likola ngomba ba komo bebi sa batu. Donc ozo mona problème a diable. Ozala ki na problème ko pasi yo monika sale lui ango. Mais oya longoli kati na ona oya te kati na yo eleki oyo ozala ki nango. Ozo comprendre de ko bride. Donc il connaît ngomba ya mangengenge. Donc kombo ya mangengenge wa soki batu ba ebite za kombo elima. Donc ba pasteur ba koti batu na ignorance na kozanga molimo mo santo. Po pasteur ozana Saint-Esprit kati na ye, tango a bondeli Nzambe, okota ba ndimine retraite ta na église Nzambe oyo kame. Po to na tango a ngolu Yesu Christ. Yenda za église, c'est Jésus-Christ. Mukolo église, ye moko temple. Ngomba te. Yesu akutana ki même na diable likolo ngomba. Soki diable ki ko meka Yesu nzeta mu beso likolo ngombo bonga nayo. Osomona, do batu so boke sambela na ngomba wana baza détruit. Do osomba ki nzeta mangengenge ko mona ke ko kangayo, elobi ke nzeto na ko bwa kangote, na ke do tele mbo mangengenge na ndapu na nga. Aya ya ya ya. Ose chapitre 4 verset 6. Bana na nga ba baby sami na kozanga koyeba. Lokola yo yebi, soko boko ndimanga pe nzambe na tikio. Do kozui yango olobike na kobwa kangote na zokele kobomba elembo ya mangengenge na ndaku omeminyo kana ndaku soki bozaraki 15 na ndaku tona lupango abinyo sonyo kana beti no bakachasa 66 est-ce que mon sagesse adable bradio moko okoti si bande kononyo sona kati ya prison likolo kende koluka biluka luka okoko kakobwa kayangote olobie lembo mangenge misusu kutu bayaki kichata bakebonde la kuna bazwango ba memango tina banda kuna bango elembo elongo ya Yesu Kristo oya kabaki bomo ina ye ponga na yotobika ekomi ya nzete ya mangengenge est-ce que comprendre ba pasteur ango bana moli mo santo te poso ba kina moli mo santo moli mo santo akososolisa yo pasteur nzela bozo kende zanini eza mabe eza na ba pasteur hein? Ngana koyebisa yo mukolo mususu basenganga sacrifice balobi nange fo pesa biso 20 personnes na mata na mutu kamoko na bando préféré ko mata liboso
papa pa na oloba kotango te kana kishasa bana bwaka mutuka wana na baluka mbwa chauffeur a ganga to balusa ngo na pona pono mo na pembe na église mo kweza wana mendeni accide salama wana nzamba za wana te diable nda za wana donc yo ozomona ngali boso na baluka mbwa mutuke baluka banyoso basilanga mo na bima mezana mutuka mosusu oyo na bele la besri babima babaluka bambo babima baoze lango mutu kana kokome komi pembeni te o wana ba pasteur te mususu mususu bis zo kende kingasani wana zolo bango puisque batu basova baby singa lokolo kokisi nombre te po o wana na lekisi batu na lekisi batu baketi 7 3 zang babi lokolo kokisi te fo pesa 50 personnes kaka siko na tali bis ya batu beno bi o pena na zo récupérer bis wana bandi ko ya pasteur na kati ya bisi wana bis sezo ya pasteur na kati ya bisi wana pasteur abandi kote ya abandi kote ya bis komi pembeni kote batie nini ya shell wana kote ba tse so de moto wana bise komi pembeni wana to komi kozelango oke na monde tenebre ba mona biste bazo mona kake est-ce que vous comprendre bise komi pembe ba belelanga ba bi longola motambo wana c'est parce que pasteur wana sisi kote ya bandi ko sambela bokanga misto sambela ba o ba tsaki teti ba ba o ba kanga ba zaraki ozo mo donc place moyenge benyazali soki motambo tsama ki motambo wana fwe longwa to fwe zika amen. Ozolanda, yango Bible bili bondeli ya moyenge benimoko ekobiki satan mokufi. Soko tali pasteur en bomone pasteur azangatina. Taka mutu lelo ba pasteur so ba moni pasteur moko tie na bis bo bia azan mutanzala. Biake, oko sa l'évangile. Évangile ko fait ko sa na bakati ya bis na bakati ya ba wenzi. Ozo comprendre. Mais talangolu nguya pasteur wana zangine nyoso. Azane na mbongo te. Engai representant ya monde santélitaire. Na kwa kwe bishonde Lucifer atombola yenga na kome representant monde santé Afrique mobimba. Representant monde astral Afrique mobimba. Na pesi ordre na besri babimi. Mais pasteur wana za na mbongo te nini te via pasi mate biso mal à l'aise mutu kawane lekana a cause alibondele nae. Donc présence ya mwana na nzambe oya tambola kana kobanga nzambe. Atambola kana kosale la nzambe. Atambola ka na kosambe la nzambe. Présence n'est pas monde ténèbres mal à l'aise. Ozo comprendre. Mais si ko yo pasteur, o meme batu na ngomba mangenge yo, ozo to ba pena mikono to ke ngomba mangenge nge. Saint-Esprit l'action te pourquoi? Ozo mona, Saint-Esprit utilise te pourquoi? O meme bana na nzambe na condamnation, na kozanga koyeba. Donc mwana na nzambe soko lingi kosambela kanganda kuna yo. Kota na chambre, zaka na vie repentance nzamba koyoka yo. Nzamba yo ka atende li bondeli abatu na masumu te. Mutu na masumu soka bandi li bondeli na repentance azwi decision atike nyonso. Repentance na olobela ya kobongola makolo te. To ya kobongola mutu te to maboko te. Repentance na olobela ya kobongola nde mutema. Repentance sincère. Sincère. Non, souki sont à l'obélio. Souki na l'obélio souki, c'est parce que ils ont un monde de mona quoi qu'au tango n'engue toi ton tango bas monde. Donc au pays ça paie. Na monde na monde Moussa les salaka. Pour moni problème ils ont un pasteur, ils ont un problème à débattre. Il y a délivrance, va passer belé bas en angoba et bah comment qu'on délivre bas touté. Azo belé la baby si Moussa la Satana. Oh wapi. Na lobi ba pasteur mingite. Na kangi misala Satana na baby siango. Ok Satana na monde pandemium. Siko muto ba kanga ke na mystère de l'air. Aobi kandeni. Ba pasteur ba na problème à délivrance, ba za limité. Po pasteur wana azana Saint-Esprit katine. Saint-Esprit dirigé ke muto ba kangi sikabo. Est-ce que vous comprenez? Siko na monde wana ya Christiva religion indo Shiva. Eza monde à mode. O batinda kabatu na mode. Do batindi besprit babimi, baye na mode ba souki ba coiffeur. O moni ba okata souki na ba locks boy. O moni ba okata sou ndenga na zaka o mona locks tan usna tiki locks croix boy. Ya locks. Donc eza mode o monde a ténèbres ti dabimi sa. Tangu yo pe mo Christo o koti na mode wana oza détruit. Très bien, merci beaucoup l'homme de Dieu. Alors combien déjà on est où? On est où? On doit continuer. 5 minutes pour na lelo pour na olobi mo mingi to continue mon témoignage sous mouké. Après ko raté mutuka wana mona alors mukolomoko to za na réunion na sé amai
So ki to na réunion na se ya mai et loko yo komo na liboso mbonge fweza likolo mai. Soko moni ne bali moko mbonge za makasi likolo yeba ke réunion za na se ya mai. Donc et loko nyo se le kakaliboso eta kamakele le deranjaka. Okomo ne foto bendango to zindisango. Eza la boîte, eza la masua, eza la balnière. So to na réunion komi kai sika to sa la réunion na se foto bendango. Siko ba pêcheur moko bande ko sa bande ko pêcher. Bazala ki nef na ba boîte to mbako mesika to récupérer bango to kitsa bango na samai tant to récupérer bango to kitsi bango to bandi ko longola bango poso tant to longoli bango poso ba poso na bango direct komi ko sana ngo ba biki magique o komona bana classe belé ba kenda ko zo ba ki c'est pas banganga ba pesa bon ba biki magique même ba professeur belé okomona za mayele makasi ana biki majek donc tant kaka tse biki bwa bandio koma ezoza ki na examen directement ko peso ba réponse a partir ya biki wana mbala moko ba poswa to komi ko sale lango manet majek omona docteur moko to opération za makasi ne net docteur mona tombola kana masina na otanga commenter publicité za Yesu Christ donc atat opération za ya mikwe panzana ki yo salango atat opération za mineno be hôpital mine ba olimbana so ke pa na docteur ngole lo pa za tenza mbazo bo moine. So que pas ne faut opérer yango. Ozomona, donc il y a une manette magique. Donc soit la tika ka manette wana mbala moko ozomona. Mbala moko neuf pêcheur ba posona moko sala manette magique. Ba posona ngo to sala ngo ba bag magique. Okomona mutu moko bosolo la kanete to sona mo sala linga linga mo to linga domne mutu opesa ka ba bag wana ba bizu. Keba osona mutu opesa ba bag bizu keba. Bag wana za bag magique. Mbala moko kana posona to sala le bango ba prochette magique. Kaka na poso wana to récupérer makila na bango to komi ko sa na ngo ba huile d'olive o komona ba pasteur rebelé ba kenda kati ba Israël ko somba ba huile d'olive pou ba sa na ngo ba miracle bien aimé huile biki sakate ozolanda tangela biso wana na mokanda na Ephésiens chapitre 1 verset 21 to luka mokanda ya Ephésiens avant na luka Ephésiens. Alors to komi ko sa na ngoba oui. Na psaume 51 balobela oui le. Olobi? Na psaume 51. Balobeli oui. Purifie-moi avec l'hysope, je serai pur et lave-moi, je serai pur. OK, yo kana ebisa yo. Na kati na mokili na biso bande bandi banda na Genèse. Ti na Apocalypse. Tozala ki na deux basali ya Nzamba minene. Oyo babimisi basali ya Nzambe nyoso balandi ozomona ba David balandi, ba Isaïe balandi, banani balandi. Ezala ki Moïse na Eli. Moïse kana Eli. Na Eli. Ba prophète nyonso ba bimikati na bango. Siko Moïse tangwa telemaki. Moïse abandaki ko présenter mwana na meme. Pote Nzamba zana akitaka na deux façons. Nzamba kitaka lokola mwana na mpate pona kolimbisa masumu na biso koyokela biso mawa. Nzamba kitaka pe lokola kosi na Yuda pona kosala vengeance. Yango moni tangu babwaki Daniel na libulu abakosi. Lokola Daniel abandaye kobanga Nzambe. Avant Daniel akita na libulu, Yesu Kristo akitaki lokola kosi a precede avant Daniel akakangi bakosi nyonso minoko. Mweba simba Daniel ezate. Ala sali chanzima banguna oyo balingaki. Balia Daniel na bakosi Nzamba sali chanzima banguna wana nyonso balie bango moko na bakosi ozo comprendre sikoyo Elia koti na gauche ya mupanzi ya Yesu Yesu amelie Moïse koti Yesu amelie c'est parce que Moïse azalaki na esprit ya mwana na mpate Elia azalaki na esprit ya kosi na Yuda ya vengeance yango mona ki esprit okata batu bakingo asengi moto moto ekite tumbi ozo comprendre esprit ya Nzamba vengeance Yesu tangwa ya meli milimo wanyo swazongi yemoko donc na kati na Yesu Kristo oui les ali na kati na Yesu Kristo maizali na kati na Yesu Kristo mungu yali Yesu amelaki ba pratique wana nyoso la nouvelle alliance na nouvelle alliance aye nouvelle alliance c'est comme la ba pratique wana nyoso o nyoso lo ba makina ba sakoli banda Genèse Yesu aki komelango pobika ezaka kana kombo moko tanga ne feje o monya ngote na lukela yo oui to lunga na tuna ke na question wana parce que oyo yo nyoso ze ya ancienne alliance tiki teto tiki te Yesu ameliango ekoti na kata Yesu efandi pana Yesu evandi pati na Yesu pobika ifoka ka Yesu Kristo yango alobi mutu moko ta kokome pana papa soki na ngai te Ozomona. Ah. Voilà, tout en gana Ephésiens. Ephésiens chapitre 1 verset 21. OK.
Ephésiens chapitre 1 verset 21. Zena lukelo pe a pour mon ango rapide. Voilà. Ephésiens chapitre 1 nazana Ephésiens verset 21. Voilà. Verset 21. On est là. Au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance, de toute dignité et de tout nom qui se peut nommer, non seulement dans les siècles présents, mais encore dans les siècles à venir. Ah, Sukana Wana. Au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance, de toute dignité et de tout nom qui se peut nommer, non seulement dans les siècles présents, mais encore dans les siècles à venir. Nzamba pesika kabokonzi na kombo moko eza kombo na Yesu Kristo apesi bokonzi na kombo wilite na kombo maite muto memelo banzamba idolatria wate nzamba pesi bokonzi na kombo maite na kombo mungu ate na kombo ya wilite na kombo bajite ya banzeta mangengengete o batu babomba bilembo na bandaku na bilamba te na ba prochette te a pesika kana kombo moko en Christ. Yesu Christ. Parce qu'il a vaincu, il a déployé en Christ. En la ressuscitant des morts et en le faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes. Maintenant, on a 21 ans, au-dessus de toute domination. Donc, kombo ezaka moko. Kombo ezaka moko de konanga brad. Wow. Kombo ezaka moko eza Yesu Christ. Où est Dolib Borsal dans le monde des ténèbres? Où est Dengai? Où est tout au sel à Dolib Borsal? Papa Nangai. Nga makambo na oye bisayo eza makambo nga na monaki tsuka ozo mona eza makambo nga na monaki eza makambo nga na salaki nga na zoe bisayo te o na yokaki to ba yebisa kinga to na zokanisa o nga na sali o nga na yebi don na koki kola kisa mutu te po bika kende ko zwa oyi osoane dindaka na kati yoka yoka na bisayo tanga na mokanda na Jean chapitre 14 verset 15 Jean 14 1 Jean ou Jean Jean chapitre 14 verset 15 voilà. Jean après Ligue c'est Jean Jean chapitre 14 Jean 14 verset 15 à 16 15 à 16. Donc, si vous m'aimez, gardez mes commandements. 16. Et moi, je prierai le Père. Jean, chapitre 14, verset 15 à 16. Voilà. Jean, chapitre 14, verset 15 à 16. 16. 15 et l'obit. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. À 16, l'obit. Et moi, je prierai le Père. Et il vous donnera un autre consolateur. Afin qu'il demeure éternellement avec vous. Est-ce que comprendre? Nzamba, yes, Nzamba, oui, comme Nzambe. C'est Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ. Na koya ko expliquer ango to ya pe vrai combo à Satan. Ya Lucifer. Na te na koloba lete na bombi. Na to suki awa pola mokolo ya lelo, lobito na oya na papa bomo na suki. Mais na si si koloba te. Te. Bon, to continue ango, to continue ango. Merci. Ce gars a pote pe sa papa ou travailler pour moi. OK. Moi, tu as un équipe pour toi. Moi, quatrième partie. Merci beaucoup, papa. Parce que pour notre témoignage qui est aux pour édifier le peuple de Dieu, nous avons un peu de amen. Merci beaucoup. Nous avons un peu de temps numéro, papa, parce que ça affiché. Mais tout le temps, nous avons un peu de pour ça, pour la prière, pour tout ceci. Merci beaucoup, Ndeko Brade. Et nous avons un peu pour souka, et ça, c'est Yesu Kristo. Et nous avons un peu de temps pour souka. Et nous avons un peu de temps pour pobos na sepel sabino te na témoignage oyo mais loko boko sepela na ngweza kaka kozala na vie ya repentance ko kima masumu ko boya masumu nde loko ya motu ya polisumu nde kaboli moto na nzambe repentance nde zongisi bolingwa moto na nzambe pwete muto azali na vie ya repentance Yesu Kristo azali lumière du monde akota kakati na epe moli de kimaka ndo ko mona muto aza délivré okoluke loko moko te na makasi Yesu Kristo za meilleur facilitateur akosa le lonyonso soko lingo benganga numéro nangezali 00243 81 43
34 75, donc 081 43 30 475. Olingi pe ko landanga nazape na chaîne nanga ya YouTube obeti DVM na Majiskill, donc DVM a Majiskill obakisi Daniel TV, DVM a Majiskill obakisi Daniel TV okolanda pe be mission oyo mutu ayebi ndenge bakangaka ayebi ndenge babungisaka mutu ayebi ndenge babebisaka ayebi pendenge babungisaka o ayebi ndenge bakangaka ayebi ndenge bafungolaka soki diable utiliza kinga panda 24 pona kukanga bavia batu pe ko bebisa bavia batu lelo Yesu Kristo azo utilizenga pona kufungola bavia batu kanga makolongola bango na boloko pe pona kobongisa bavia batu oyebeba ndenga lobi na mukanda nezai chapitre 42 verset 6 à 7 bokolandango esika boza bosimbi mitema na bino. Nzambalo la nzambe na nguya to pesio merci to bandak no lokola alpha to sukso lokolo omega natali banana apocalypse na genèse na monyelo kwa mabete nyonso zali lo biko na lo biko ko te pa inayo tika bana na nyonso bakolanda emission oyo soki bako se repentir bakondima yo Yesu Kristo lokola mukonzi pe mobikisi na bango papa lokolo za facilitateur na makambo nyonso ya vinanga pe ya libota nanga zala pe facilitateur na bango facilite bango kati na bitumba facilite bango kati na bechec facilite bango kati na bo pauvreté elongwa kati na bango pote sika Yesu Kristo yo kitaka e komami na mokanda ya Jean chapitre 1 verset 5 ozali moyi okota ki kati na molili pe molile kimaki oyo nyonso kanga ki bango ya malade ya bo pauvreté ya bechec na ba prison satanique ele kana kotika bango na kombo na Yesu Kristo nzamba lola nzambe monene totomboli kombo no likola ba kombo nyonso na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobiksi na biso. Amen. Amen. Voilà. Merci beaucoup papa Vasco. Merci à votre nouveau bozili bako ya Rolanda biso. Awa tozaki na moko ya basali ya Nzambe na komo ya évangéliste Vasco. Ah, évangéliste Daniel Vasco. Voilà. Merci beaucoup de répondre à l'invitation à Bissot. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Je pense que vous serez toujours connecté sur votre chaîne éducative professionnelle chez Bissot Télévision. Mais restez toujours scotché dans tous nos programmes. Après ici, il y aura Chik Moukadi, des belles émissions, des beaux témoignages. Tenez-vous prêts. On se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro. Au revoir. Chez Bissot Télévision, chaîne Oyoui Koukani Nayo. Dike orphelin akoye babongo na kosepela te na mois o ya décembre te bokosi bozali bongo motema mabe tala fondation vida oyo ezali bongo dirige na engame mwasi atona mayele pe bwanya na bolingo ya bomama kati na ye babengi ebongo emili seti mayinga mwasi nzambe mwana ya Canada ya tongo balance bongo opération sunga orphelin na mois o ya décembre et aussi la bongo le 20 décembre pour na koye ba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo le note na banda ko na bino ko frapper pour na ko luka aide. Donc tozan a besoin ya soutien na bino avec à 1 dollar tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tozan a besoin ya soutien na bino bilamba chaussures ba jouer. Donc, ceux qui vous en ont, vous hésitez à contacter Ngaïté, le numéro d'Angaïté, 1-647-533-43-10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mayinga mwana ya Canada ya tongo na 1 dollar na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika fondation vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mayinga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo pour coller l'utile à l'agréable awa na Kinshasa délégation moko ya fondation vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelina la miséricorde. Chez Bissot Télévision, chaîne Oyoui Koukani na yo. Vous allez bien, vous avez l'émission de partout, n'a pas de mot. Bote, Balamio, c'est à chez Bissot TV. Oui, madame, la mission a une réponse à nos questions. Yande quoi la vie? Je suis Moïni Nanga Mbote, Moïni Mbote, Moïni Bonjour, Moïni Nanga Bonsoir.